Balobaka mpona soni te, bandimaka mpona soni te, moto asalelaka ngo ye. Mon général Elenga, le supérieur. Love, we love, oui, je t'aime. Olekisi fufu, osali kwanga, olekisi mai, osali nteba. Osilisanga mposa kolula na quartier. Maître Billy, Cléophas, Billy Nanka. Kin la belle. Kin, c'est la capitale de la République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, à chaque fois je vous dis, si vous avez besoin de connaître ou bien de savoir les actualités culturelles de ces pays, il suffit seulement d'être connecté et branché dans votre chaîne FM Télévision. Et je sais, à la maison, vous posez déjà autant de questions. Mais pourquoi seulement FM Télévision? Laissez-moi de vous répondre. Dans cette chaîne, il y a une émission qui s'appelle Ndoule FM. Pourquoi Ndoule FM? Et au courant de cette émission, vous êtes obligés, vous êtes vraiment obligés de connaître et de savoir les actualités de vos artistes. Là, c'est notre coutume. Pour ce dimanche, nous allons commencer avec des actualités culturelles qui triomphent la République démocratique du Congo. Patrick Beckham va livrer un concert le 30 juillet. Patrick Beckham, avec son orchestre, va jouer un concert chez Temba. Donc, le 30 juillet, David Beckham a livré un concert. Et puis aussi le groupe Imper. Imper vient de dévoiler projet na bango, CC Seko, EP CC Seko. L'album contient 9 titres. L'album du groupe Imper. Bah, ekobimisa album na bango et puis bazongi lisusu na France. Et le groupe Wenge Musica, ah, Wenge Musica Maison Mère de Werra Mankanda, Werrason. Et ye kuna azosala tournée na Goma. Donc il est déjà en Goma avec son orchestre, azosala, azobeta mwa ba concert wana. Et mesdames et messieurs, Ndule FM, c'est votre émission. Nayebisaka bino, émission oyo, il y aura des invités bakosala filenia. Et pour ce dimanche, nous avons Abdallah, CJ Boy et puis TVA. Na kati ya Ndule FM, tokobeta masolo. Donc si tu as besoin de zapper, c'est le moment érotique à télécommande, parce que aujourd'hui nous on va mettre le feu. Donc je vais mettre du feu na bandako na bino. Baka mpona soni te, bandimaka mpona. Mesdames et messieurs, comme je vous avais annoncé dès le début de cette émission, tokoyamba ba invité. Ok, tokoyamba ba invité na biso. Et premier invité na biso, il est jeune, mais il est comédien. Donc, il est jeune, mais il est comédien. Lui, c'est qui? C'est TVA. Et je n'ai pas besoin de commenter sur lui, parce que aza na biso na Ndule FM. Et là, je profite de dire bonjour à vous, le manager par excellence, Joyce Bouka Ngasser. Et bon dimanche à vous aussi, Maître Billy Maloua et Maître Moukoko. TVA, bon dimanche. Bon dimanche na yo mpe. Merci beaucoup et puis bon dimanche na yo mpe. Na CP, TVA, ndenge nini carrière? Ekende bien na mola Nzambe, ekende bien kandi omona ekende yango bien vraiment. TVA, namingi kopatrouiller, namoni TVA na casquette mosusu. Donc oyo ye boye eza TVA mosusu. Eh, tobeta nao mpena lisolo. Oyo eza TVA mosusu. Bon. Qui est TVA? TVA, bon, naa na deux casquettes. Na ndako na scène, neti awa ndenge oyambi boyambi Gelo. Donc nayebi Gelo. Gelo, mais TVA comédie sikoyo nde atikali. TVA. Naza na mposa nayamba Gelor na TVA musique. C'est grâce à ya TVA, TVA comédie, pardon, TVA comédie, yango nde toyambi wana. Si osalaki kaka Gelor, tonga toyamba te. Donc wana na mposa sikoyo toyamba ngo na casquette ya Gelor na TVA. Sikoyo soki molingi. Nake mbala moko na wa, toke mbala moko na TVA. Ale TVA, namoni yo na obimisaki ba bilongo ebele, tu étais figurant na baclip ya bato ebele. Si, si. Et ofonctionna ndenge? Kofonctionner du genre nde? Genre ya kozala figurant, ya kolata cache couche te, tolobaka mbala moko. Non, bon, cache couche na jouaka normal mpo na scène, na art, na théâtre, na cinéma, tozalaka na rôle moko te. Rôle nyonso ezoyela yo, yango nde ozopanza, ozopanza, ozopanza. Mais nayo comprendre te, il faut kobakisa cache couche. Namoni natie cache couche, ça me plaît un peu ati mpe bamisu mpe babino bapampex. Donc vous êtes pas seul. Soin témoin, soin. Je suis le seul, je suis le seul oyo aza na cache couche, baza ebele. Ebele na bapampex. Ok. Surtout omonaka. Bon, to oza école. Yo te, yo moto. Te, kasi te, ntango olobi te, ntango olobi ke ngai nde moto nabimisi na ye na ba cache-couche, bon, mosusu baza na pampex, c'est ça. Donc ngai nazanga moko. Yo oza yo. Donc, mais ntango omoni motu moko akopie yo. Esalinga mpe seke mosala ezosalema malamu, et puis seke tozomata vraiment ndenge ezosengela, seke tozotalema vraiment. Tozotalema. So ngana na poso opanzana, betanga sikoyo bwango mondo wana. Nabetuni. Betanga comédie moko. Te, nana poso sikoyo nayebi so toyambi yo, soki ekeka gelo tonga toyamba yo te. Donc toyambi yo na casquette ya TVA comédie. TVA nga mpe na comédien. Naomonoka. Omona. De la presse. Mayele. Donc sona na posa yo keboye, nga na keboye, tokutani. Esa désordre te. Te, esa désordre te, yo banano. Epesa zuwa. Te, epesa zuwa te. Bon, naza na lisolo moko boye. Na lisolo moko oyo nalobaka kaka, donc lisolo kutu te, eza elo mo boye réel vraiment. Très bien. Moto abetelanga, Gloire Bontengo, l'héros. Salut, bon dimanche à vous. Ah, mama Gloire, donc yesu apesi te mwa plein mwasi ya pembe. Donc ezalaki ke azalaki na France, abi ntango akomai na France kaka, même na bachaîne télévisée na bango, omona kaka chaîne moko kitoko, omonaki France 24, quoi, France 24, TV5, TV5, RFI, Radio C8. Ntango soki ozwa siko na Kini, esasi makambo ebandaka nde yango wana. Siko première chaîne télévision wawe bakoko, chaîne neti osima neti kisi, chaîne ya Lotyango. Donc c'est comme si ozo intimider bato, et puis na ndimi te bachaîne na bongo na époque ya Mobutu. Ezala. Jamais. À l'époque tozala na ba RTK. Bachaîne oyo bateka molelo moni balotyango, yo na époque Mobutu, yo intimide Mobutu. Ah, seke mpo ngolo babiso siko biso FM télévision. Eza na France kitoko yango, na mbala liboso na ye mpe susu na chaîne kitoko, bamatusa kitoko. Ah, combien? 87 caméra, domaki partout partout, ozona ndenge osala boye, na bango okonza so ndenge bazala na pala. FM, pardon, TVA comédie. Soki baza na mposa bazwa TVA comédie, bakozwa ndeni numéro, place na oza na groupe, non? Oui, na. Ok, soki baza na mposa, moto aza na mposa, aza na talent na ye, aza na don na ye, ayebi te nga fona travailler na TVA comédie, ndenge nini nakoki kozwa? Naza na groupe, numéro nango ezali mpe numéro ya manager. Est ce que oyebi ke batéléspectateur ebele bakondanaka biso bajournaliste parce que tosengaka bino banuméro te? Eza na bato ebele bazelaka numéro na ndako mpo baya na groupe na yo. Est ce que okoki kopesa ngo? Bon, numéro na ngai eza 082 68 69 366, 82 68 69 366 wana so obengi. Place so balingi bazwa yo baprogramme. Ok, bien, yango wana vraiment. Mais nga nzaka kataka te mayele. Wana nde so obengi, ozwi mama ya mikili ya manager, bosololi nde makambo. Ok, manager na ngai wana. Le 16, ah, le 16 passé, samedi passé, nabetaki na salle spectacle na Marisa. Oza mpe na nini mona bandali? Nde tokende malema. Mayele. Le 16, samedi le 16, nazalaki na Marisa Lounge Bar, tozalaki wana. Le 28 oyo toza na kermesse Wenge, kermesse Wenge na Bandala, esika municipal ezalaka. Donc kermesse mo eya wana, donc makambo. Donc nga le 28 oyo naza déjà wana na président na partir ya 18. Siko place oyo répétaka? Kasi nde naokende baprogramme no nakwe na chute ma. Le 28 oyo, jeudi oyo, naza wana nasala spectacle. Donc bino bato bolinga koseka nini, boya wana. Donc tokobuka eloko wana, talaka maboya bino nyonso le 28 oyo. Donc boseka koseka koko. Le 7 naza na Mafalane na IPG wana, nasala so spectacle wana. Place na répétaka, nazo répéter na minute oyo na Bumbu, Bumbu na Landu, référence Tamaki. Basala. Wana aza ndoki, baza na position nini? Tale. Natunaka. Donc tozala na kwa Landu, torépétaka chaque mercredi na chaque vendredi, groupe nyonso eza wana. Kombo groupe eza nini? TVA comédie toujours. Oh, mais, papa, pourquoi égoïsme est bon? Égoïsme te. Donc yo mona motu TVA, groupe mpe susu TVA. Seke bato bana mpesa nde bango nde comédie na kati ya TVA, buzoba ya TV fo ebima, so bana bakopika na ngai. Batéléspectateur na yo baretenir badate yo. Le 28. Le 28. Jeudi oyo naza na kermesse Wenge na Bandal. Boya wana, ngai na question wana na bokasi ya. Yo moko ato groupe mobimba? Ngai, bon, wana nayebi te, mpo ngai namataka ngai moko. Soki mpe nalingi mpe nakomatisa mpe na groupe wana, edépendre kaka na ngai. Donc na bokasi ya BMG Musique, toza wana le 28, tokangama na ebuka na kermesse wana. Le 16 naza na Mafaland, tokopreste wana na IPG. Là, c'est TVA Musique. La régie. Comédie plutôt. Oh, comédie, merci. Bon, comprenez quand même. La régie, on a besoin d'éléments. Il y a TVA. Comédie parce que ba téléspectateurs basepela. Allo. Boyo te wapi nga nazomona na ngai yo te. Oyaki ndeni? Noir, hein? Ça va, zela ndaka wana monoko. Komeka te. Metiolo mama na chérie. Waouh, mon chéri. Alongo na musa, ndoki te. Olibabe te Nzambe na ngai, Nzambe na ngai. Natasha onga na suana eza nde yo. Donc yo nde mutu ngai atindaka baziga na ngai bamonga na ba mpesa. Ah! TVA. Ngai 400 francs pamba ya tumba ko opesa ngai te. Moto osepeli opesa ye yo. Epe ebongaka pe ata moto yango tata na forme. Tala ba paquet boye. Oyo wa maçon elonga sigo na film ya Van Damme. Tati lisela nono pete pete. Za nano moi yo ata balobi na mokili mobimba ba pede bazala babalanaka mibali na mibali yo bakondima te ozala pede. Okuba. Ozongisa mbongo na ngai. Oyo yaki obenga nga. Pona na soni sima bena na tena cash qui sont comme ça na bana zoko beta yo ozongisa mbongo na ngai nyonso. So pe na yeba po za bope na ngai na dingo pe. Merci. Lokwa lokwa na ngai te. Lelo nyonso ozo beta man. Nalinga pe mibale makolo mike boye te pardon. Pardon chérie. Pardon chérie. Pardon. Fiba. C'est normal bolingana. Merci. Merci, ingénieur Mouya, le réalisateur privé Yandoule FM. TVA Musique, TVA Comédie, pardon. TVA, mais ça déjà là, comprendre. TVA Comédie. Salutations, parce que famille bayo kangelo kanda pamba. Même quand mano bayo kangelo kanda pamba. Même pas partenaire de bayo kangelo kanda pamba. Ça va. Na santi na mukona kola kani na mwasi. Donc ba big salutation na nga na Dako Kilanga, Dako Kilanga, donc big salutation na yo, Charo Kisangani, Yann Killer déjà na bipsa que déjà dans makambo. Kano Biemesi Jogo solo, Tanzanie mobimba mutasime ngoyo, Mukoko Tonombe, Sisa Mazemba solo ye wana, Karine Diku, Chéri Caro, Nodi Mea, Carlos Kalonji, le big boss et commandant des champs. Commandant des champs. Là, c'était notre invité TVA Comédie. Là, je profite encore de dire joyeux anniversaire à toi, Mardoché Nzabi. Ceux qui a bien c'est grâce à Mardoché Nzabi et Darky Cliver. Finda. Bon dimanche à vous. Tozongi sous la régie, pour te vivre toujours bilengi bilengi. Il y a artiste Nabiso. Mais je rappelle encore, après TVA Robima, on va prendre un autre artiste encore, CJ Boy. CJ Boy, Aïmela Biso, mère à Palais, Bazalarami Palais. Donc avec lui, on va parler tout sauf rien. Là, je vois encore Plamedi Tondolo à la régie. Yo nde moto mesana koboya. So balinga yo yo boyaka no kaka. Tu n'es pas mon niveau. Tu n'es pas bon. Moi j'aime les gars qui sont comme ça, costaud. Maman Olive aganya vie na oui. Abongaka po na oui. Mukola ndimaka nde mukola abonga. Atala tata forme Kabila kutu te. Zwa siko Kabila à l'époque sur 97 98 siko alinga siko ati siko keke. Keke yo siko keke ya Kabila. Forme obi, forme nini? Char de combat, yebana te. Yo grenade. Atala kutu wana te. Alobaka mon mobali, mon mari, je t'aime. Lelo milliardaire exagéré. Yo boyaka. Boyaka kaka. Yo boyaka otula. Ah papa, bonjour. Oui, bonjour. Ah papa na ngina tuna mutuna. Soki vraiment ex na yo abengisi yo, apesi yo invitation, abengisi yo na mariage na yo, kokende. Ex na nga. Bon, nga mpo na nga na ndenge na nde namonelaka na makambo nanu. Après la haine, c'est l'amour. Donc nga ex na ngai nga kolinga ye te bana eloti lobi na makambo na ye. Nga ex na nga donc nga fada ye kaka nga nde nazalaka boye. Mpona nini? Donc, ngai nde nazalaka bongo. Nga na mblo ya ex na nga nyonso donc il faut simba te. Donc il faut bakufa bazalaka lingalaka likolo. Et puis nde na nga nde ex yango nde atindi nde yo. C'est comme si yo nde oza mobali na ye. Oh. Mais c'est keba na keba na Eneken, ozalaka mpe fier nazwa envie yo omea mpe na baintimidation 4000 5000 nga loka patience na nga okokiti na 1500 na biso mpe 4 bon et puis po basombeli. Merci. Merci vraiment à mon réalisateur. Mesdames et messieurs, Nene Ibseki Bilo toujours que il y aura des invités. Baza déjà awa. Et on va parler avec Gigi Abdallah. Abdallah, l'homme de Pissama. L'homme de Pissama, Wakanda. Donc, il est avec nous dans cette plateau. Et je profite encore de dire bon dimanche à vous, Tabitha Soki, moi c'est Moria Mwindo. Gigi Abdallah, bon dimanche. Bon dimanche mon gars cher, comment vous allez? Je vais bien, Dingi Nini santé. Pessa Makambo toujours. Donc Pessa Makambo, Pessa Makambo. Toujours. Gigi Abdallah. Jdix Abdallah. Donc nazongi nono mpe na bob. Bengango J Jdix Abdallah, mais nga lingaka mingi obengo kaka wakanda. Pesemaka. Besamaka. Mbala liboso namona mwa mwasi afilme na nsima. Soko moto afilma lisumu, Adam na Eve basala. Ntango bato mosusu baloba oyo aliaka mbuma, bamosusu baloba oyo asalaki nini, yo ye nde. Mais réalité ezaka mopiondo toni to mbumaka ya solo. Jix Abdallah, tomoni sur le marché Mokili Molili. Voilà. Mokili Molili. Le Quel message message olingi kopesa nini, oloba nini? Le monde à l'envers, na kati ya chanson wana, beaucoup plus bato bayebi image ya Abdallah G6, c'est un animateur. Oyo topesaki na kati ya compétition, mais na sikoyo na ndenge ya réalité ya ndule, il fallait topesa message mosusu à part animation, que artiste aza na possibilité to facilité ya kotransmettre message mosusu ya univers. Nde omonaki toye kobimisa nzembo wana mélancolique, Mokili. Le titre, c'est Mokili Molili, où nous, on est en train de parler de la réalité ya mokili quoi. Oyo ezomona bandeko na biso ere mosusu batengami, bakomi bafemme, bandeko na biso ya basi mpe ere mosusu bakomi balesbienne. Côté mosusu ozomonake biso baleki tozofinga mikolo po manquement ya barespect par rapport à génération mikolo etomboki quoi. Bafondateur ya ba 4e génération na bapeti oyo bazalaki na kati ya 4e génération baolinga bakóma siko bango bafondateur ya 5e génération quoi. Fallait kozongisa bango tu nzela moko. Abdallah, olobi lomo boye, ça m'a vraiment touché. Voilà. Mokili Molili, le monde en envers. Si on comprend bien, ozalaki tenté, parce que à chaque fois nalobaka musicien alobaka na loyembo. Musicien alobaka na loyembo. Nga babotoli nga kama na profite bango na yemba moko. Ah, bolingo nanga banimani. Ntango olobi Mokili Molili, vous étiez tenté ou bien seulement omoni réalité moko boye, ou bien mutu masano moko boye abeteli yo lisolo akutanaki nango nini? Vraiment, j'ai besoin de comprendre eloko nini oyo epusaki yo. Yenza yo botami chrétien, yo kati shada, yo komi musulman, batunole pourquoi lisolo no kaka fokanga banzele o yo mobali kitoko kolata mwa body fo bima na. Mais mwasi kitoko po asomba combo efabima na sugar daddy. Encore banzele na biso ya mboko, mitema mabe uma. Mobali alingaka ye, yeka kokosaka ye, mais auti bajenda batuni ya kosika, auti matange mama matanga lolenge kani esukaka na chambre hotel. Yo noko mwasi ozolinga obala, baliake likolo ya shawarma. Yaya mobali ozobetela tolo gigolo oyo alela bamama. C'est-à-dire nakoki oloba te ke Abdallah akutanaki na bafe nyonso wana. Non, efalaki artiste abeta réalité ya oyo ezoleka na mokili. Eza kaka te ke eloko artiste ya koyemba, il faut kaka akutana nango. Artiste aza capable ya kos'inspirer na n'importe quel moment. Ka nde tobeta lisolo nga na oboye, nakoki obima na 1 plus so tokomi na car wana, nakoma okoma mbanga. Nga nazwaki ka réalité oyo ezoleka mikolo oyo, nameki kochanger yango, après napesi makambo. Abdallah. Baba. Nazongi, namonaki ntango obimaki, je rappelle encore, azali gagnant, winner, gentleman ya bob oyo elekaki. Voilà. Ya saison passée. Mais toyo otala baclip na yo, tobanda komona logo ya Boma ye Musique. Voilà, à l'époque. À l'époque, mais pour le moment tomona yango te. Omoni logo? Oza na plateau na ngai te, oza na plateau na ngai. À l'époque, c'était pour ma musique. Voilà. Je salue en passant. Et actuellement, c'est Pesa Makambo Prod. Oyo nga moko mwana mai mpe naomeka kose produire nga moko. Nous avons besoin de savoir votre collaboration na Boma ye Musique. En tout cas bwana ya au calme, natala ye par rapport à je na bana mai eke baokoka koproduire ngai te. Boma ye Musique akoproduire yo te? Ngai te. Mais vous êtes pas seul, eza na bato mosusu bamawete jusqu'à présent aa na Boma ye Musique. Aza te, faut se renseigner bien. Yusufa mpe aza te. Yusufa mpe asali nini na ye? Asali label na ye? Te, aza nanu te. Tolongwa nano na label, aza nde su te na Boma ye. Ah, c'est-à-dire ngai bakokaki koproduire ngai te mpo ke nazala. Porte-parole ya bana mai te, tozalaki biso tu na nzungu moko, totali ke ngai naza gagnant, na gagné best of the best. Seul artiste depuis bacompétition ebanda, abimi na kati ya compétition, abimisi nzembo moko esali hit planétaire. Pesa makambo, nani abina te, nani ayebi nzembo apesa makambo te? Depuis bacompétition ebanda, il fallait bazwa succès ya garçon wana, baencadre yango siko bien, bapesela yango siko position nango. Aza motu moko ya show, banzembo ya mérite koyemba eza ya ndenge nini? Faut ezalaka ya show nano, agarde nano possible enini position na ye wana. Ntango okomi sur place et ils t'orientent à leur manière, parce que c'est le label de production qui va te vendre, toi l'artiste. Oye na bastyle na yo, bayebi biso te, biso chez biso il faut oya na boye pour que toteka yo. Te censé ya koaccepte bacondition, oyembi, opropose banzembo, bango basepeli, baponi parmi 12 chansons na proposaki, babi tozwi 6 oyo tokoproduire yango. À la fin des comptes, tu sens qu'il n'y a pas la production et que plusieurs choses ezo se retourner na yo moko artiste. Ntango na obima libanda, bato bayebaka te nzembo yapesa makambo yango wana, boma ya musique ya na nsima nango. Parce que jusqu'à présent, beaucoup de gens, donc bato mpena bayebi ebele, babi Abdallah azalaki susu te sur le marché. Donc bato mpena balobaki yango, mais yango esengaki mpena nalobai mpena il faut nazwa yo vraiment mpo tosolola makambo. Donc beaucoup de gens disaient Abdallah sur le marché aza te, pourquoi? Mais nzembo ne pesa makambo jusqu'à présent, félicitations pour la chanson, jusqu'à présent ebetaka. Mais tomona baartiste mosusu baye bazo se positionner directement, makambo ezopesama. Est-ce que vous êtes toujours à bon terme avec réseau oyo organisaki télé? Ouais, je suis toujours en bon terme avec Vodacom, parce que Vodacom aza partenaire na ngai, ye aza label de production te. Ye aza organisateur abengi. D'ailleurs, ce n'est même pas Vodacom qui organise la compétition, eza Pigma Communication. Pigma aye na projet na ye na Vodacom, Vodacom a financé, a organisé Best of the Best. Yo oza artiste, oye na équipe na yo na nsima, opostule, osali oyo okokaki na niveau na yo. Mais ntango ogagné compétition, bato basoutenaki yo baokanga maboko, baozela papa totiaki yo place wana, yosala sikoyo oyo ekozala continuité mpo na biso. C'est le label de production qui devrait me prendre na charge nyonso, sentir ke bozwaki quelque chose pour que boproduire artiste oyo. Eza eso nga te moto nakoya na plateau awa, mon cher, nzembo na nga oyo pour que obetela ngai esenga kombe. D'ailleurs, nga na moto akutana na régisseur te. Je devrais me limiter na palais na nga. Na studio. Na okoma, natali bana mai, boza na eloko dame te ya bokotisa nanu damas awa, toluka moto moko parolier aya. C'est là où moi l'artiste, je mérite à se limiter. Otango nga moko nakomi, papa, nzembo ezoleka kuna te, baye kotika te, bafuti na kuna te, nanu te, esenga combien? Nabimisi nao, natanda mpo ke na couvrir vide wana. Mais les autres, ntango bovanda na palais, petit wana eloko te, depuis akendaki kuna osala rien. Écoutez, faire la musique au Congo, c'est difficile. Tout à fait. Là, c'est Abdallah. Donc basecret bozalaki na mposa boyeba sur Abdallah, c'est ça. Abdallah Mokili Molili eza déjà sur le marché dans tous les les plateformes de téléchargement légal ezali. Ok, soki sikoyo baza na mposa bazwa yo, moto aza na mposa azwa yo, concert, place yo répétaka? Malheureusement, bozwaki image na retard. Il fallait ozwa concert moko oti osala tournée nationale na baprovince kuna na bandai, Manyema, Goma. Toandelai concert vike mouvement moko ezalaki ya fort, ya mwa baguerre kote wana. Et après ba ti lelo kuna bazalaka nao na oyo tobenga yango couvre-feu. Couvre-feu, ouais. Kuna ezali, nabetai mpe na Bunya. Après nalongo naki Lumbashi, nauti obeta. Après na tourne clip na masa na nga agressive ya nzembo mpe ya sika bana olizaka. Nabeti plus ou moins ya 30 000 personnes na concert. Seke ana kina baproduction eza te? Na ye na kini sikoyo nabimisa no sikoyo baborel ya sika tenda, bastyle wana apesa makambo bayaya bayebeli nga nango. Donc parce que je ne suis plus géré, eza teke calcul mwasa okobimisa nzembo, il faut eleka nano epai ya motu tel ne. So tolali, tolamuki, toyokani, bana mai, tobimisa lelo oyo, totiango na marché. Donc là, c'est Abdallah. Abdallah, moi j'ai besoin de ya bato baa na mposa bazwa yo, parce que eza na bashowcase ekozala awa. Il y a d'autres personnes baa na mposa. Aya kotravailler na yo. Neti nga collègue na nga là, je vois Kevin Luseki, il a besoin de travailler avec vous, mais amona manière nini te oyo akoki koya. Mais ezwaka bapièce taka bato oyo travaille na ngai, faut bamona mpe na otelema ta ya valeur ajoutée. Ouais, là je vois, là je vois, là vraiment je vois. Et Abdallah, moi j'ai besoin de comprendre, hein, place nini. Je voulais expliquer comment moto oki ozwanga, c'est facile. Je crois monde esi évolué, tout se passe sur Instagram. Dans un peu se répéter. Non, répétition, je répète plusieurs endroits. À l'époque, c'était chez Silva Audio, entre Wangata Mot des Arts, de répéter à place. Journée. Na heure. Nous, on fixe pas les répétitions qui est répéter jour tel boya botala sauter. Toi, na orchestre ya ba Ferre Gola te, ya ba vena biso Fally Ipupa te, ba maestro te. Biso toi tindika chakal, mon cher Boza ya boya, to beta boy pour que tokende au travail quelque part. On doit d'abord se Maintenant, il faut d'abord bato bazwa biso sur nos pages. Instagram, okuta place bakomi booking, il y a le numéro du manager. Oclique kaka wana Divine Ngoma, bosololi na yemba moko ozwi ngai Abdala. Paka mpona soni te bandimaka mpona. Mokili molili. Dégâts. Babi mokili molili, le monde en envers. Il y a Abdallah, mokili molili. Jigis Abdallah, nayebi ke oza yo moko te. Ba manager bazali, banani nani bazali. Moi ba salutation. Ah, émission esili. Ah, ngai nazwaka, nalinga émission, nazwa ata vraiment côté ata de leader, nazala ata na 30 minutes. Te, oyo eza ndako na bino. Mais bandeko, bomoni clip Mokili Molili eza qualité ya Turquie par rapport à bilamba nde mikolo bato bakomopona bilamba kaka ya Turquie, ya Chine esu te. Sentir clip, réalisateur auti wapi? Un grand réalisateur, King Kunta, auti Suède. Tosala effort, mwana mai alongwa Suède, aya asala bord. Qualité pena, nga mo pena na sepe qualité vraiment, miso esala pasi te. Tobunda, towana rien, tokotika ndule ti tokobonga. Ntango tobongi nde totiki. O baétape oyo esa okwei, faut olamuka mbaa moko. Oyo eza mwa baétape moko toolenda, elendisa biso esprit na place ya mabanga nde naoloba. Très bien. Mambo bayike bacomprendre. Eza ba moment ya pasi moke, osentir ke mwana mai abungi, eza nini, yebaki ao se préparer, se reposer. Ne veut pas dire Mokili molili. Eloko wana soki eleki na minute na oya na borel moko ya sika, nkombo nango eza sebene na sebene, c'est-à-dire si ta poche est remplie de Franklin, sebene na sebene avec un 13 Pro Max à la main. Mais Abdallah, Eloko wana. Abdallah, je me réfère nazwa lisusu. Kanda osala émission ya mokuse. Te, il faut nazwa moi mpe na oyo nazwa yo na ya mena même na palais tosololanga na yo. Ifale bazwa no bato basali bango batindika tiakale, bavandi no baye tour na bango waka ye. Là, je signale qu'il y a la présence de Babi Ndombe. Donc, Babi Ndombe. Ah. Babi Ndombe, aza déjà awa, na Ndule FM, donc, toyeba. Mais respect, grand frère. Babi Ndombe, aza na biso déjà awa na Ndule FM. Et c'est que bino. Olobela bave mabe te. Te mundo mokili molili. Donc, faut respecter Bavé. Bave, faut napesa bango respect. Ok. Chers téléspectateurs, comme je viens de vous annoncer qu'il y a la présence de Babi Ndombe. Voilà. Babi Ndombe de Werrason. Babi Ndombe. Ah. Tosolana Babi Ndombe. Botunenga ba question pourquoi, non, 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 non. Babi Ndombe avanda. Totune ba question na no bwana posa non. Avanda. Totune ba question. Ngo bakiselo morceau ngo so bakiselo moko bakiselo. Napesi kaka vie mbote, nayoka ekala. Bokuta nini kaka wana? Nayoka ekala, esali mpe bien. Wenge ezongisi mpe bato nyonso na moko wana, bavia kopesa bango respect, batika baempreinte na bango. Lelo biso torepetaka babiloko ekuta na Wenge, mutu moko te azosala eloko mosusu na ndenge na ye, toyibaka musique ya Wenge. Il faut respecter les grands, c'est ça. Bon, nga na vile bandeko, mutu nyonso wana besoin ya J6 Abdallah, sur mon Instagram J6 Abdallah, il y a le numéro de manager, c'est J6 Abdallah sur Instagram, J6 Abdallah sur TikTok. Makambo nyonso eza wana, Zizi patron maneke atie bango tosala moto. On retourne à la régie pour prendre la chanson de Abdallah, Mokili Molili. Toujours. Paka mpona soni te bandimaka mpona. Merci. Là, je profite de dire joyeux anniversaire à mon grand frère, Nabombi Kombo. Mesdames et messieurs, comme je vais, nous ne sommes pas seuls ici dans cette plateau. Il est artiste, musicien. Ayemba, abinisa biso, pe alelisa pe bamususu. Avant d'abord tozwa Babi Ndombe, toza na CJ Boy, Ngolo Maître. Là, je profite directement à dire bon dimanche, l'artiste. Bon dimanche, grand frère. Calme, hein? Calme, ezali ndenge nini santé? Ouais, ça va, ça va, ça va. Ngolo Maître. Le maître. Le maître. Voilà. Pourquoi le maître? Kasi te, ntango oyoka ndula yango, yo mona yango ndeni eza ndula ya baélève to ya ba Te, parce que eza te. Voilà la question nano que je te pose. Certainement yo moto moto ya baquestion. Oza na plateau na ngai. Mais permettre na kozoka question, ntango oyokaka ndule wana, mona oyo ya baélève, ya badébutant to ya bena elongo ya bamaître? Plamedi, bo répondre yango so émission esili. Pardon, vraiment. Ok. Voilà. Le maître. Ouais. Le maître, c'est eza kombo moko boye euta bapesa ngai. Et puis na comprendre que eza vraiment ya solo, na adapte yango. Ozomona, parce que j'ai eu dès le début, au fait, nazwa temps ya koencadrer, ya kogérer bandeko mosusu bazalaki na mwa niveau ya se, bamosusu bazalaki bamusicien te. Moi, joueur abetaka nde kutu bale, mais ozwi encadré comme si Nduleman, quand il chante soit quand il rappe, c'est-à-dire que musicien moto aza wana. Donc nazala baélève depuis bomwana, depuis. Donc moi te, comme wana na mérite yango ya kozala maître. Wana le maître moko alobi ndeti nga na nzoko, ye aza le maître wana eza ye. Le maître, namoni bacollaboration na ye, namoni bacollaboration na oti kozwa nzembo moko awa, bato otielanga Ozanga Mawa. Pourquoi la chanson Ozanga Mawa? Nani oyo okomeli nzembo wana Ozanga Mawa? Enfin, Ozanga Mawa eza suite ya Mère Palais. Si tu comprends l'histoire et puis na marboye oyo elandani na kati, tu vois que eza presque histoire moko na Mère Palais, mais eza juste continuité nango. Ozomona, donc la même femme, la même personne oyo toyembaka na Mère Palais. So comprendre que moto déjà asali oyo bamabe, asali, anyokoli déjà vino neti okufa, mais na bapota wana ya motema, ye abakisi susu, donc pota likolo ya pota, moto adaye déjà obeti so basasi. Ozanga donc Mère Palais, ntongo bisa Mère Palais, nazomona Mère Palais, ntongo bisa Mère Palais, namona yo na Dadju. Ouais, Dadju asepela na nzembo wana vraiment makasi. Ti sikoyo tomoni kaka boye, donc asepela nango kaka, ayoki kaka, et puis to il y aura d'autres choses oyo elanda na nsima? Kaka boye, ntango bomoni kaka boye wana, engolo bani? Te, ntango namoni boye, nga nayebaki il y aura de featuring. Qui a dit que soki osepeli na nzembo moto, soki featuring ya na nsima? Ke boya baartiste na baartiste te, neti nga nasepeli na ngai, ngai neti confrère na nga. Oui, c'est possible, mais c'est pas obligatoire. Ozomona? Ouais, certes, avec Dadju, il y a eu beaucoup de choses autour qui temps à développer que je ne peux pas dévoiler ici, mais le meilleur, tous alors tous la grande. Esalaki yo ndeni komona motu moko boye, le maître mpe lisusu asepeli na nzembo? Ouais, déjà c'était un grand plaisir parce que autant que ça fait partie des grandes personnalités musique na biso. En fait, ezalaka na kini te, mais je même internationalement, tu vois un peu. Donc Dadju, c'est une grande personne. Ntango mona mutu ya monene bongo azovalide ndolo eno sans kotindela ye na WhatsApp to na Instagram ke tokosalelanga vidéo, parce que ça se demande aujourd'hui, omonaki, est-ce que tu peux? Mais Dadju, c'était une chose que moi je m'attendais pas, sans kosolola na ye, sans nini. Omoni motu moko asali vidéo, atague yo na kombo na yo na Instagram, c'est qu'il te connaît, c'est qu'il te suit au moins. Donc c'était un grand plaisir pour moi, donc. Mère Palais eza nzembo ya liboso ya carrière na yo to il y avait d'autres chansons? Non, Mère Palais eza nzembo ya liboso te. Il y a eu déjà des titres avant. Mais Mère Palais nde desali na visibilité. Ouais, Mère Palais qui a donné, ndenge eza part, c'est tout. Ya nzembo moko epesaka lumière avant mosusu eya. Donc ozomona, Mère Palais eza nzembo epesi lumière nanu, mais il y avait des titres bien avant. Eya na nzembo mosusu Chombo, namonaki yo featuring avec Miss Lucia. Non, c'était pas en featuring. Non, figurante. Ah oui. Et évolution nango jusqu'à présent? Ouais, ça va, ça évolue, hein, tozo beta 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 moto comme tout le monde pour que eza susu mwa yo yebi, ozomona. Le maître, otaka olobela omo boye, natika ye na ngai, nangi na posa tokende no. Lorsque olobi na encadra bato mosuku to oyebani musique te, neti nzoka ayebi no oyemba te, mais oyo nga na ye pembeni no oyebisi nga mpe encadra neti eza basala bakombo. Ah non, enfin, c'est pas important, c'est la publicité à bato. Ah ouais, la minute oyo. Donc, je crois que bon, c'est pas de venir le dire à la télé. Tout à fait. Nous avons star. Moi, les gens que biso ba musicien to comme star dès le jour où décide comme musicien. Donc voilà, le cas no big na bando yemba mo star. Au monde, ça sera pas bien na dévoiler bato oyo bango ba star déjà lelo. Ozo comprendre na télé ke ngamu tosala ya comme star to ngamu na la. Mais est-ce que bazala reconnaissant envers yo? Bon, moi je me dis que c'est pas obligé de la reconnaissance. Donc c'est l'amour inconditionnel. Nga nasala inconditionnel. Moi je le fais. Nga nasala pour que nasala eloko moko en retour te. Ozomona, moi je le fais pour aider certains gens. Moi il a besoin osala moi un papier lisusu, ozomona. Et c'était seulement ça mon premier but au fait. Ozomona, donc c'est pas important de nazela eloko moko boke des fois ça reconnaissant. Toi futa futa nga na fin du mois. Non. Ntango omonaka ba génération na génération, bana mike bamanke bamikolo, etant que yo jeune, etant que musicien, esalaka yo ndeni? Étant que humain nanu. Étant que humain. Voilà, donc nakosepela nango te quand un petit ezomanke mokolo, donc eza eloko moko ya kodéplorer. Ozomona, on peut pas encourager. Donc nga déjà na rencontre yango, je suis contre la politesse telle que j'ai eu cette éducation, faut comprendre un peu. Soki toza na mposa tozwa le maître, répétition, oza na programme? Non, enfin, nga jusque là je travaille en coulisses nanu. Namona yango, nazomona yango nanu important te ya kotravailler place bato baza ebele na minute oyo, parce que ozomona beaucoup de gens basalaka baerreur wana ya kosala répétition avec le public. Pourquoi? Parce que tu n'auras pas le temps ya koarranger baerreur na moment oyo esengi, tu vois un peu. Ozoyemba, osali erreur pour 4 minutes kaka, ekosopa. Donc la répétition esenga mingi ezala vraiment coulisse nanu pour que tobongisa masolo bien en fait. Ozomona, donc jusque là j'ai pas de Oza mpe na baproduction te? Ben, je crois na dernière production oyo naza nango, eza le 6 août. Ezala wapi? Na salle ya affaires étrangères, donc un truc ya bana Unikin. Je crois eza bacollation na bango, je suis là comme guest, on va faire. Obulaka mpe Stade des Martyrs? Ouais, pourquoi pas. Obulaka mpe na batondisi yango nde bakinkester emene ya lokwa Wenge 4x4, batondisa kobula yango mpe? Ouais, pourquoi pas, ça arrivera avec le temps, juste au moment oyo esengi ekoma ndenge wana ekoma. Mais osalaka plaisir moko eya na fan moko boye komene Divine Tiala. Aa na mposa azwaka nzembo wana ka mokie mare apale, bazalaka mibale. Divine Sala. Divine Tiala etabita soki. Ok, ya bino yango oyo kasi. Bazalaka mibale, moko nazwaki mosino, moko mera pale yaya. Bazalaka mibale, oyo atimbela tema molai akoma mibale yeye, pendant que l'autre azolinganga ye kuna azonyonganga. Omoma moninga azopusana, ye kuna azobendana. Motema libomano, moto yo moyo kolinga se oyo akoboma yo. Voilà, donc. Là, je profite encore de dire bonjour à vous, Maître Billy Maloua, hein, le producteur exécutif. Maître Alingara va voir, boy. Nicolas chaîne, il Alingara va voir, bon. Maître Billy Maloua, est-ce que vous savez, ah, Maître Billy Maloua. Maître Billy Maloua. Maloua. FM Télévision. FM Télévision. Maître Billy Maloua, bah, c'est bon, il va voir. Musicien, non, tu n'aimes pas. Panzoko. Panzoko. Chombo Chombo. Une belle voix. Donc, on va dans ce pays là. Donc, on a ba ba voix héritier, ba ba bindombe, ya ba nani, ba nani. Non, parce que est-ce que ba bindombe ça siko na minute on a. Ouais, nakuta na grand prêtre na coulisse wana donc. Vieux wana no na télévision. Okoloba na veni. Grand Babi Ndombe, bino boza bato baoyo batraça banzela pour que toya na nsima. Vous faites partie na bato bainnova idéologie. Ozomona, donc nous, nous sommes là pour sauver vos traces oyo eza ya bien. Donc tozolandela yango malebe malebe, peut-être tosala mieux ke bino to mwa ndenge moko na bino, parce que c'est ça vraiment le but. So tosali moins ke bino, ezala fo tosala yango ndenge presque ndenge moko na bino to koleka bino. Tala kaka bino bagrand prêtre, en tout cas un grand merci, tala kaka. Là, ya babi oyo mwana yo, élève na yo, nini nini, et ça biso bien. Le maître, est-ce que tokozwa, parce que merci d'abord, la komeli yo directement honoré ngai. Oui, vraiment, non, là vraiment, je suis l'homme le plus heureux aujourd'hui, parce que il y a d'autres invités pour na baya na nini, bazwa un peu mwa kokonye, parce que oyo eza Ndule FM. Biso osengaka na biso te bacondition ebele, non, ezaka présence na yo, voix na yo nde moto esala yo. Et là, je profite encore de dire bonjour à vous, Madame Fifi. Donc, big up à vous. Mot de la fin, parce qu'on va recevoir Babi Ndombe pour parler tout sauf rien. Voilà, donc je dirais déjà un grand merci à tous ceux qui nous suivent de près tout comme de loin, parce que sans bino toza rien. Tout le monde a donné de la force, na o bato bato muto dans ce moment là ton live te. C'est une chose à féliciter, à encourager. Il faut aussi remercier bino parce que t'as la kaka. Et là, nous venons de sortir un titre qui est déjà disponible depuis le 15, je crois le 15 dernier. Le titre, c'est Chumbo. Allez streamer, c'est disponible dans toutes les plateformes de téléchargement, ainsi que YouTube. Allez streamer, allez visiter, allez faire tout ce que vous pouvez. Et je signale que dans moins de 2 semaines, parce qu'il faut ma deux titres de suite, Loba qui arrive aussi, donc j'espère que vous serez toujours présents pour en sa force comme il le faut. Alors, un grand merci à vous. Mon grand frère, Dani, big up à vous. On prend d'abord l'élément ya Werrason arrivé ndenge akomaki na Goma, ezelaki ndenge nini à l'image. Le grand formateur Werrason, Papa Nexosté na Grati, tunakupenda, karibu kwetu, le roi de la forêt. Merci vraiment. Merci, ingénieur Mouya, pour une belle image de Werrason arrivé na Goma. Et mesdames et messieurs, comme je vous avais annoncé dès le début de cette émission, invité spécial de cette émission, c'est Babin Ndombe. Babin Ndombe, moto azali, invité spécial. Ya Ndule FM. Et là, je profite de dire, Maître Billy Maloua, bonjour et bon dimanche. Ya Babi, bonjour. Bonjour mon frère. Bon dimanche. Merci, pareil. Ndenge nini santé? Très bien, pire, je dirais seulement merci. Et Dieu fait grâce. Grâce na ye, so ye aza te mobulu. Vraiment. L'artiste, tout le monde est soudé. Oui, l'artiste azali, aza na kati ya cuisine. Et puis presque biloko presque elambami ebeli, mais ce qu'il faut kobongisa table, kobongisa salle à manger. Na genre teke ndako Damas a palais, po eza Damas a palais kaka te. Eza Damas mo faut tchako na restaurant mo VIP, ekoti pe ba maleo, eke pe na ba restaurant ba ba coin, tout faut servir tout le monde pas à manger d'une manière agréable. Et puis Damas ezala bien, bien servi. C'est ça le problème maintenant, tozo bundana, to préparer point de presse un de ces quatre. Tout ça, il y a quelques clips, na si on a décidé moment extrêmement, il y a un petit moment au Sananga. Et puis donc samedi et 2 ou 3 jours, le dimanche, non, vendredi, nazalaki invité na soirée moko pa honorable Anita Chamala. Na prestaki kuna, c'était bien passé. Moi extra na mpe napesi, mais bazobisanga toza déjà presque un peu à faire la fin de l'émission. Même prochainement on pourra le voir, mais tout est vraiment presque, nakoloba 90% déjà prêt, album. L'artiste, c'est Babi Ndombe. Mais artiste eza na génération oyo, beaucoup des enfants ntango Babi Ndombe, ndeti nga na comprendre mama mabe, nazomona mona banzembo wana. Soki lelo moyebisa génération oyo qui est Babi Ndombe, nous on connaît, nous on connaît. Babi Ndombe, né à Kinshasa le 3 mars 1970 et quelques. Donc à Kinshasa, né, grandi, diplômé en biochimie. Et je suis père de cinq enfants. Et j'ai deux filles et trois garçons. Je vis pour le moment aux États-Unis, mais je suis entre les États-Unis et Kinshasa et Belgique. Mais dans les jours à venir, je compte aller m'installer en Belgique parce que mon cœur habite là-bas. Bon, ma moitié habite là-bas. Donc, mais je suis artiste et musicien, interprète, chorégraphe et puis compositeur. En même temps, je dirais aussi manager. Et c'est ça, Babi Ndombe, début de musique de ma carrière professionnelle à 97 vers l'orchestre Maison Mère. Mais j'ai débuté ma musique dans le corps, dans des groupes religieux comme des chorales. Dans les années 80. Wana église nini? Na église catholique. Catholique. Ezali na na Mama Maria. Na te, na mwa Mama Maria te, naza mwa Jésus Christ. Donc na bandi en fait na baéglise, na groupe bacatholique. Mais ezalaki bane 87 nde na bandi makambo ya musique profane, ba 86, 87, 88, na nde ozala mon église ere moko na nini, na musique profane, neti bamusique ya quartier mike mike. Mais église ezalaki na Ngiringiri, Saint Pie X, ezalaki chorale Bilenge ya Mwinda na encadreur V Gabi, il est toujours vivant, que je salue après ça. Et donc c'est moi Babi Ndombe. Mais après baorchestre mike mike, ABC nini, Pro Musica Temple Gaulois na Ngiringiri, Pro Musica mpe na Ngiringiri, toke tosali ABG, Académie de Beaux Garçons, na Limete Salongo. Nabeti mpe na Vaso Esthétique du Monde, natie ya vie na nga, nabeti mo banzonzing, banjili, bamasina, El Sonora Tempête epa défunt mon vieux akufa, vieux na biso mo pa chanter na danzale na ntiango wana. Na longo wana tozonga Bandal et puis Bandal nde na fréquenté orchestre tozali nango Fraternité et puis banzonzing kilikili, et puis nsima nayo intégré Maison Mère na 97 vers décembre. Babi Ndombe, babo souvenir nini oza nango ya Wenge Musica Maison Mère? Babon souvenir eza ebele na oloba. Oyo nini marka yo? Oyo markanga eza baévénement ya bandule neti baBercy. Ezali événement ya badisque neti ya la Kelule, totya banzembo, epesa biso baimage ya baauteur compositeur. Et puis nzembo na nga ezalaki parmi nzembo oyo bando kokamwisa bato, baoloba nzembo oyo ya ye te. So tia baoloba nzembo ya ye te, do baomona na grandeur mosusu. Mama Mabe. Baomona nzembo neti ya bakolo, grandeur ya bagrand. Et c'était vraiment eloko mo esalanga, ezalaki markanga na vie. Et puis batournée tosala na Wenge Musica Maison Mère, ce sont des choses le mosusu ekose réalisaka lisusu te na bagroupe mosusu, mais nous le souhaitons que ça arrive aussi dans nos groupes s'il le faut. Mais ezalaki très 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 grandiose, c'est ça. Là, je rappelle que Babi Ndombe abotami la famille musicale. Son père aussi, il était musicien. Donc papa, heureuse mémoire, papa Babi Ndombe ayembi, ayemba nzembo ebele. Mais artiste, ntango olobi nzembo na yo, bato ebele bakamango, oui. Sikoyo nous, hein, wana eza coutume ya plateau oyo. Mais oui. Est-ce qu'on peut prendre ça en exclusivité, Mama Mabe kaka? En exclusivité, pourquoi pas, ça ne me dérange pas. Tozomoko ata mwa morceau mwa mokie kaka en live, disons. Donc tozwaka mwa mama ma, donc tozwaka ata mwa mokie kaka. Mama Mabe, tika konyokola motema, baby Black. Garanti ya motema ya mwana ya moto si obebisi, ekomi kosenga senga seba renfort. Nani akokatela nga Yawe rangi ya mapapa mundabi? Amour oyo ekoteli nga boye euti wapi ye? Oyanga kolinga Salomo akwea tapi moyen nalobaloba na bato likeka lukembe ezali te. Fede Nzaya nga ndeko na yo na bebi eh, nakomela mama nakokondo nzoto telilikwai Sandra Lina Kofi Aina Mami Ndombe Carlos Salomon. Là, c'est l'artiste Babi Ndombe. Et l'artiste, on n'a pas besoin de reperdre voix. On n'a pas ça monté. Non, pas du tout. À moins Parce que sur le marché, bon, sur le marché, vraiment, oui, na cuisine. Oui. Mais sur le marché, ça fait un bon du temps. Au monde, on a été. Ça fait un bon du temps, c'est pas de ma faute. Omoni, toza na monde moko boye oyo ezosenga biso toza bato outi na baqualité, tosali musique ya qualité et puis nakoya kos'hasarder te nayo otiele omona marché eza na qualité te, parce que nayebi na monde na nga toza na baloups, bavieux loups bazali, barequins bazali, babaleines bazali. Sikoyo na kati ya mai wana oyo okokota bongo te, faut kota na bamatériel, faut kota na bibundeli kuba comprendre. Bamasa mpe baza bazosala baboulot très bien. Faut kota kaka te ndenge bango bazokota, faut kota na connotation mosusu, na image mosusu, na expertise mosusu, ozo comprendre. Donc c'est ça. Et Babi Ndombe, Ouais. Vous voyez déjà Kin, ça fait déjà 2 ou 3 mois, vous êtes déjà ici à Kinshasa. Ça fait plus de 6 mois na Kinshasa. 6 mois. Oui, na Kin. Je travaille na aussi ça va tournage ya clip mosusu mosusu nasali na États-Unis oyo napesi ya. Ah, ok, ici les autres gars déjà. Ok. Batalisa bino, omonake babino bavanda epamba. Ok, il y a moi déjà les gars. Donc wana ocomprendre, soki otali clip, oyoki son, oyoki, ocomprendre ke navanda epamba te. Il fallait beaucoup travailler, qualité image, qualité son, tout ça, parce qu'on a ceux dont là qui font aussi la bonne musique. Il faut qu'on se distinguer, nalinga distinction mingi. Très bien. Babi Ndombe, tomoni awa événement où le 30 juin. Maman événement le 30 juin. Nazalai wana. Wenge 4 x 4. Ntango omonaki eloko wana, Amadou Diaby asalaki yango liboso na komona no batype wana kosangana, baartiste minene kosangana, esalaki wana nde? Plaisir ya makasi. Et puis biso toza bato tokoli na, en fait ngai nakoli na mwa musique ebele, mais musique oyo ebercer biso tant que bamusique ya bajeune eza Wenge. Nga nakoli na mwa monde ya musique ya bakolo mwa mingi, ba OK Jazz, baafrisa, baafrican Fiesta, bachoc Star, bazaiko, mais musique oyo epesi biso goût ya kokende kosala mpe musique, parmi wana eza Wenge en 50 neti nga na vie na ngai. Mais Wenge wana sikoyo fallait tovivre yango parce que tozwa, bon, j'ai eu le temps de vivre Wenge dans l'ensemble. Nakota baconcert. Tout à fait. Nasala bapremière partie ya baconcert ya Wenge na 80, na 90 11. Wenge avant bakee Poto, babeta na Sayo, na terrain Sosa. Babeta concert mona question na compte ya cigarette mona otanga kombo te. Nga nabinaka na concours ya concert wana. Nabimaka premier na concours, bapesanga phare de Shimboke mpo wana mare na so bashimboke, namemela mare bashimboke, alalela yango mabe. Bon, en fait nazali na plaisir ya omona orchestre mona alingaka tant que fanatique na bango et tant que mélomane ya bonne musique, et j'étais très content d'assister comme fanatique et non pas seulement comme musicien. J'étais là, j'ai filmé, j'ai partagé aussi dans mes sites, dans mes réseaux, donc c'était génial. Tout a été vraiment une réussite totale. Nos téléspectateurs, ngonga na bino bozalaki na posa nango ekokisami. Et vous m'avez posé autant de questions. Non, nga na place on était pas na répondre. Aza permanent, aza pe palpable, tokosimba ye. Babi Ndombe. Et Babi Ndombe. Oui. Tomoni Wenge Muzika, Wenge Maison Mère ya Werrason. Basali répétition spéciale. Na kati ya répétition spéciale wana, baoyo nyonso bakenda bayaki. Tomonaki Héritier azalaki, tomoni Bolotin azalaki. Mais nous, on croyait que Babi Ndombe mpe akozala na répétition spéciale wana. En fait, nayebaki programme wana te. Omoni vieux Ntsoni ye moko alobaka, que je salue aussi en passant, Igwe de la forêt, soki babengi yo te kozala presa, bandima te. Biso oza bato towelisaka. Mais Héritier mpe babengisaki ye te. Oui, mais sikoyo Ye asalaki appel, alobi kaka- spontanément nayebaki mpe te ke basalaki appel ke baorépéter. Nazwaki mpe message wana te, nazalaki mpe connecté te koyeba ke bazosala eloko moko quelconque. Et puis mpe place bakoma orépéter, nayebi te. Sans vous mentir, je vous dis sincèrement, place Wenge Maison Mère depuis le mois la Barépéter kaka na Masimanimba, na Victoire, na Masimanimba kaka wana. Donc barépéter. Nayebi te. Donc dans les jours à venir, soki neti disque nanga ebimi, comme je comptais aller voir mon vieux aussi mpona kodédicacer album et puis kolakise mosala wa nga mwana nasali le mosusu na koapprendre, na koyeba, et puis dans le jour mosusu na koleka so na. Donc si je comprends bien, Babi Ndombe na Werrason ba na relation moko normale. Pire soin, à l'aise. Donc c'est votre papa. C'est notre père musical, c'est ça. Babi Ndombe, est ce que ozala na relation bien na ba camarade nozala na wana Wenge? Tout le monde, tout va bien. Mais apparition na Dynastie na moni yango te. Si, naza na Dynastie. Na Dynastie. Oui. Otie nzembo? Natie nzembo mpe. Parce qu'il y avait beaucoup de personnes qui m'avaient posé autant de questions si Babi Ndombe akoapparaître lisusu na kati ya album ya Ferre Gola. Et Ferre Gola aza na jusqu'à présent aza kaka. Oui, aza na baproblème, mais je suis sûr ke akosurmonte yango, mon frère le padre wana. Ndoi na nga po tobotama epasalanga na po tobotama ne mois moko, presque jour moko. Nga nabotama le 3 mars et puis le 3 mars. Je sais que tu es fort, tu vas surmonter tous ces calvaires. Tous ces calvaires, tous ces problèmes là qui t'a surpris dans ton plein sortie, dans ton plein boulot, et je sais que tu vas le remonter. Sois fort et je sais que tu es fort, padre Pio, on est ensemble. Comment lisusu ntango bino bozalaki na Wenge, bon, omona Héritier, bon, oui, Héritier, mais komona Héritier azongeli classe, omoni Héritier azobeta, parce que bapapa na yo babenge Wera azobenge tour de contrôle. Et ce que no nde nini ntango omoni Héritier azongeli classe mpe babenge tour de contrôle? C'est bien, bakombo mutu to aza na droit azwa kombo. Donc yo mo mpe nde omoni mpe otalaki album ya Héritier, oyokaki yango mpe olobi non, azobeta. Si, Héritier asali album na ya très bien. Baalbum nini eza na marché esepelisa? Na minute oyo, sans vous mentir, album oyo ezocartonne eza album ya Héritier, eza album ya Ferre, eza baalbum. Bon, en fait, babiloko oyo nayebi te kunde nakoyi na piège. No, vraiment, solo nalinga nde oloba biloko te, mpo ntango okotanga libongo motu mosusu te, yo ozoyoka no te, oloba yo oza motu. Oyo eza na buke soso ya yo te, so ya nini te, oyoka pena te oyo eyoka. Oyo nga nazoyoka parfois navandi na palais po eza na car no mpe otia yango. Natie mwa radio, nayoki ke ndula na ezobeta, eza album ya leki na biso mpe nani, Inos, nazoyoka yango. Est ce que oza mpe na bafeaturing ya na kati ya album na? Si, nasali featuring na Shela Mputu, nasali featuring na bamasa mwa baaméricain. De toute façon, bonzelaka plein bima omona plus nga moko. Omoni biso tokoma koéviter trop bengisa bengisa, parce que ekomaka o boye mpona boye. Non, totravaille nano, bafeaturing eza ebele tokosala. On a encore du temps, toza nano, nzoto eza nano makasi, makili ezosala, on a beaucoup à faire, ça viendra. Donc na album ebele ezobeta, natali susu, nabosani su leki nango, nayokaki makasi mpe trop depuis États-Unis, nani, Bina File. Bina File. Fali aza leki nanga te, Fali aza masa, Fali aza bamasa, tokola mo toza bapresque. Ah ok, ah, mais album ne mpe ezobeta? Si, album ne mpe eza bien, album oyo asalaki nini. Nini, Tokos Gold. Tokos. Gold. Eza mpe bien. Bon, nazwi ntango oyoka nyonso, nayebi ka nzembo oyembe na Daju wana oyo nayoka yango mingi, mtebeta souvent wana nzembo oyembe na Daju. Donc si je comprends bien, nzembo moko ya Fali oyo artiste ayokaka, nzembo moko ya Non, en fait, nzembo oyo nayokaka mingi souvent, omoni okozala olamuki na ntongo, otie télé, obandeli mosusu. En fait, nalanda bamission ya musique vraiment te, nalanda mwa bamusique vraiment na télé trop te. Ngai na TV natalaka badocumentaire, natalaka information et puis natalaka banini, bafilm souvent, mais bafilm eza souvent bapoko. Mais na journée nazalaka natie Al Jazeera, natie nini, France 24, natie nini, et puis le mosusu nakotaka na TNT, na bando zape bino, natali bino, natali place information ezali, eloko nasenga navandi wana, parce que nalinga nazala information. L'information, c'est le pouvoir. So oza bien informé, ozala na longueur donc ya koyebela makambo avant. Et puis donc musique sikoyo azali mosusu, ozape okwei na eloko moko, nakweyaka sokomona nzembo naye ngayeyo nayembela mama ayoka bien, je chante, c'est ça. Elingi oloba te ke banzembo nini nyonso ya mabe, mais oyo nayokaka Parce que kotala déjà, Fally asala tournée européenne. Asala tournée européenne. Asala, oza informé te? Non, pas du tout. Te, asala tournée européenne, amemaki orchestre mobimba na kati ya Europe. Donc mais akolongwa susu Europe, ayobeta na Angola, azongisi so bamusicien na Europe. Bonne chance à lui et puis tosouhaite ka Question moko ya curiosité, artiste, komona mutu mo boye, bon, papa déjà, bon, natalaka, bon, papa déjà akufa, mais tozongisi kaka papa na bongo. Mutu mo boye ayotake papa na bino, donc ya babible ndo ovandi boye, mutu mo mpena ye atake papa na bino, abi ayelo te, ayelo te, elo te, esala no nde nini? Te, ça fait mal, mais na kokweya na bêtise na ye te. Omoni, soki omoni moto adindi na potopoto, akosala kiseki bizakata neti alingi mpe babenda bino na potopoto, koyaka te, aotya osali te, aolati bombindo. Papa aza papa. Babi bilanda oloba trop, laisser le bête mourir par leur propre poison. Ça veut dire moto azali akwei na mbeba, tika ye mbeba na ebomi ye moko. Père aza père. Nga so moto manque père, na kosepela te, mais nakoyebi soki akeba libabe kolanda, parce que toyebi bamusicien ebele na mboka oyo tokotanga bakombo te, parce que ça ne sert à rien, mpo bamosusu batika biso, bamanka mikolo, bamanka, tomona ndenge esukameli na bango. Comprendre vie, bamoto amankaka baparent, bato na baparent, parce que biso bateya biso, papa aza libanda, aza kaka papa na yo. Papa ya moninga no obenga ye papa, mama moninga abenga ye mama. Yo so ozwi audace ya komanquer père ya bato moko boye, père wana aza na bana sikoyo kutu mikolo, baprêtre, bapuissant ke yo, parce que yo moto wana nazocomprendre bolingo ele mosu aza ndika, aza ngungi, bakobomoka na mbata, mais tokopesa temps te, énergie obetela ngungi mbata. Non, énergie na biso eza totali, soki ake eza bien te, change nzela. Ok, on va souffler d'abord avec l'artiste, parce que ma question na bino eza ebele, parce que na annoncaki ke na koyamba Babi Ndombe, botindela nga baquestion ebele. Soki tokota na action ou vérité, tokota na action ou vérité. Mais avant tout tokota na action vérité, on doit d'abord retourner à la régie pour prendre l'élément et puis on va retourner pour parler avec notre artiste Babi Ndombe, Maman Mabe. Kaka mpona soni te, bandimaka mpona L'artiste obi, natali yo bien, natali yo mpena bien, namoni kingo, namoni litoi, namoni Dior, namoni mpena, mais okomi kote trop ya tata mobici fort elamba. Namoni mpena elamba, namoni mpena forme. Te, mais elamba ezala nango banda kala, lelo ti tala na Mama Mabe, omona bilamba. Yango wana nga naki na posa nango vraiment. Donc, depuis Mama Mabe jusqu'à présent. Elamba ezala nango, eza elamba, eza tenue na biso ya mosala, ezali outil ya boulot. Et puis bon, na banda kolobela yango ntango j'ai été ignorant. Kolobela elamba te, parce que nga bafuti nga mo te na kolobela elamba. Très bien, yango mpena ezali na posa tokita wana. Nakolobela yango. Donc il y a beaucoup des artistes alati mwa elamba mo baleki nango, nati nga alati nini ya makasi po basket, ah, nalati basket mwa makasi, mais ce sont des ignorants, disons. Non, bon, ngai nakoloba te baya baignorant. Le mosusu mpe bazwelaki yango la, le mosusu mpe bakipe bango, soit bapesa ye bango mpo balata yango, mpo baartiste mosusu mpe babénéficiaka na baaide ya bamaison de couture, apesi yo olata mpona osala publicité ya maison. Ne bon, wana nayebi te soki bapesaki ye, soki basombaki, mais tant que ngai nasombi, nakopesa yango, nakosala Très bien. publicité elamba te. Wa maloba mokolo Babi Ndombe. Si on a besoin ya kozwa album, ekobima quand? Album oyo Parce qu'il faut tovandela nde place wana po eza album na yo. Album oyo, titre nango d'abord eza KBS, Kintuami na Black Steel. Combien de titres à l'intérieur? 10 titres. Na kati wana toza na baesende, toza na ba Amelia Mamelo, toza na babosananga, Dieu est amour, parce que eza na banzembo mingi toyembi wana, toujours pesama mingi baconseil, toujours expliquer neti makambo ya mboka nde tokomona bambutu-mbutu, trop de kobomana. Yango na Dieu est amour, bolingo ezali eloko ya Nzambe, moto akela, linga moninga na yo lokolo milingaka ye. Ye wana azali kosala lolendo oyo koto yo azali kounauna mpona kaka biloko ya mokili nde baweli bakaboli. Est ce que déjà comment motu mwa ayebisi oke oyimba roi Pepe Kale? Motu moko déjà ayebisi? Si, bayebisi Pepe Kale. Sikoyo ayebisangaki ngai, ye bango balanda lokola vendo ya mpani ya de son vivant wana. Tosala intervention rapide. Abi yo ozolinga oyemba na mpona ndosa vocal, nalingi nayeba. En fait, nazala na mwa tendance mingi ya kokende lokola Redi, parce que j'ai interprété aussi beaucoup mon vieux Redi ya Miss Bayokanto. Abi, oh, ozolinga oyemba ndenge ni yo mwana Ndombe opo yo. Zongisa na bandela mpolela se vocal abi bandela no abi biso tolanda lokola tata no yo olingo nini abi kotaka na be ya tata na okobimisa biso na kati. Na famille ozalaka yo moto oyemba? Non, ngai, leki na nga mpe John na Bob bayembaka 6 étoiles na mito baza na France. Donc oza na mouvement, répétition? Mouvement ezali. Kombo mouvement eza nini? Groupe Baby Black. Baby Black. Donc ozwi kaka be ba, hein, donc ozwi kaka kombo okoti na kati. Groupe Baby Black, c'est depuis 2004 naza na groupe, depuis 2004. En fait, nalingaki na omoni makambo lelo ezala na musique na biso, makambo nyonso osalaki avant baninga, soki oyo olobela baloba. Makambo ya bagroupe sans nom, ça veut dire groupe ezali mais connotation moko eza vraiment te. Neti bapetits baza wana, tozo accompagne ngai et puis on travaille, tout le monde aza disponible akosala oyo alingi, ya kokende place alingi, mais ntango ngai naza na besoin no boye, totravaille. Obeti poto, mais groupe? Bazali, groupe etikalaka, bamosusu mpe balongwaki. Omoni mpe nazosala appel, naza chaque mercredi, jeudi na palais na Kuzu, nazo répéter, mais de lundi à vendredi na Kisanto 32 bis, nazo recruter chanteur, guitariste, soliste et une partie batikalaki na ye okuta bango. Tozobandi, tozongi batravail, tobete na bango na village chez Temba, 10 ans papa. Et puis nazalaki vendredi na pa l'honorable Alita Chamala, que je salue en passant, na mama Séverine. Donc elekaki très bien. Et puis groupe depuis 2004 eza mikanda, makambo tout naza na groupe, côté hôtel de ville, ministère ya culture, tout ezali. Et puis nazo préparer kolancer fondation Watoto Kwanza, ça veut dire les enfants d'abord, et ainsi un des quatre, ça veut dire na lancer et ça point de presse en même temps, nazosala sortie album en même temps, nazo lancer fondation un de ces quatre. Naza na pour parler parce que donc producteur bango balingi nazonga yango, naza na pour parler na bango, banayebisa bango avant nazonga, bapermettre nga nasala point de presse, na lancer disque et puis nakende. So natuni question te, docteur Benjamin Mwanda aotraite nga so te. Je profite ya koposer question oyo: phénomène stade de martyr, toyoki Wenga beti, toyoki mutu mosusu Fally alobi abouleverser. Là vraiment on doit se parler, eza pena actualité. Stade yango elongwa nango te. Problème eza kaka ke esala biso mpasi so motu moko ya buki yango, biso tokoya kobeta tele biso na nsima, mais so etikali nango ya mobimba, tokobeta, problème te. Soki moto akobouleverse, aza na force na bouleverse, totala kaka nde babouleverse. Wenge ebeti, on était là. Wenge obi ke Wenge wana to babeta conseil, ils étaient combattus. Nga nakuti na bafamille ebele, bamasi ebele bakete balali na conseil te, parce que batiaki beve oyo bakobombarde stade, oyo barwandais bakosala boye, oyo barururu bakoya, oyo nini boye kozala. Bato ebele bayaki te mpo so stade wana basalaki campagne ya kodestabiliser ngo te. Nge ebeta ata ba 200 000 personnes, je te dis, mon frère. Mais grâce ya power et pouvoir na bokasité ya grâce oyo Nzambe atiaki na bavie na biso wana, stade wana etonda ye kaka, comprendre. Mais oyo ya nsima, so abeti, gloire à Dieu, so abeti, bonne chance, c'est bien, mais tozala besoin te moto abuka yango mpo bamosusu babeta te, match ebetama baluli yango. Là, je profite de saluer encore le manager par excellence, Joyce Bouka Ngasser. Joyce Bouka Ngasser, c'est grâce à lui, tous artistes na biso, Babi Ndombe. Mesdames et messieurs, na rappelé bino que Werrason aza na tournée na Goma. Après avoir quitté Goma, toyamba Werrason na plateau poto beta masolo ya tournée na ye. Donc Aiza Ndule FM, na kati ya Ndule FM, na eseki bino, si vous avez besoin de connaître ou bien de savoir les actualités de vos artistes préférés ou pas au bolingaka te, ici nous sommes obligés de le faire. Et artiste mwa mabanga wana ekozanga te, mwa mabanga. Eh oui. Et puis osaleli nga mwa message moko mpona FARDC, ouais, wana pene ekozanga te. Oui, nazopesa mbote ya trop na bayo toujours bazosunga nga, baza toujours na ngai, na Jolini Kinsala de Washington, Jean-Marie Esenga Somia Balibinza, Nico Dubois, Guy Cousteau Mayala na Los Angeles na Californie. Nazopesa bambote ya trop na grand frère na nga Mermas Mumbele na Playing for Change mobima, na Mark Johnson, na Ryan William, et puis mbote na tie na Christian Lokofe na Canada. Et joyeux anniversaire à toi, ma moitié, à toi, mon tachou, que j'aime beaucoup, et que Nzamba Batelo, longue vie et puis du bonheur. Profite dans la journée na yo. Bonne journée, bisous à ma mère, Marine Zumba, Mario Abotanga Monelanga Pasi. Napesi yo mbote na bafrère na ngai nyonso, et puis mon pasteur, l'apôtre Lebadi Nyama, le pasteur majeur. Mbote ya trop place bozali na communauté nyonso congolaise, et surtout mbote et puis mampinga ya Congo. On est de cœur avec vous, en tout cas vraiment derrière bino. Oyo tu bozosala, tozolanda yango à la lettre, mpe toza na miso likolo na bino, mpe toza na kondima ke ndenge Nzambe atia bino bosala mosala mpona défense ya mboka, bokolonga, parce que on est agressé. Omoni nga nde nakola na vie na nga, soki otumboli nga, eza oza maître ya 14 dame na obeta. Bayesinga kozala bamboma na Ça veut dire yango nazo expliquer nga nde nakola. Soki otumboli nga, oyo mbandi nga, ezala oza 70e dame na obeta. Eza siko neti Bacongolais na minute oyo. Donc armée wana, lokola batumbola biso, ekolonga bato wana. Mbote na mokonzi ya mboka, mbote na bakonzi nyonso ya mboka, mbote na gouverneur de la ville Gentini Mbaka, mbote na baville na biso tout, papa chéri Binadama, mon frère Ferregola, place ozali, de bonnes choses, tu vas sortir d'ici peu le temps, tokomonana. Et puis mbote na bana maison, mais Wenge ne tombera jamais, toujours. Ingénieur Mouya, pardon vraiment, pesanga quelques minutes, pardon vraiment. Question mo boye ngai. Et phénomène oyo ya bana, phénomène bana Wenge, bana Quartier Latin, donc phénomène bana ate biso nde tobimisi bana ebele. Pour vous, pour l'instant, bana nini bazodominer? Donc wa mpena nazala mposa mpena ozala mpena Nakoza juge parti te. Te, mais oloba mpena oyo mo mpena olobi te. Te, oza no, oza yo moto oloba ti, oza journaliste. Te, nga na journaliste. Nga mosala na ngai, yoka te, nga mosala na ngai nayemba, nasala mosala, bato bamonaki Wera aza na bana boni, abimisi boni, Jibe aza na bana boni, abimisi boni, parce que biso tu nde toza bana Wenge. Malgré tout tobimi epa Wera, oyo abimi epa ya Jibe, biso tu toza bana ya Wenge. Racine oyo, racine pivotante na biso eza Wenge. Mais même na famille, tokobotama famille mo, mais mwana na mwana azalaka na ndenge na étoile na ye. Yo kombo na mboka nani? Bundu Mwanda. Bundu Mwanda. Eh. Eh, faut kombo. Mwanda. Mwanda. Yango nyonso mibali. Je m'excuse. Non, ça dérange pas. Ah, non, ça dérange pas. Ok. Bandeko no nyonso babana bakombo na bazali Babundu Mwanda. Moto wa famille Mwanda. Mwanda, famille Mwanda. Donc ça veut dire vous êtes des Mwanda. Vous allez makila ba Mwanda. Mais nous allons Malgré tout, mwana ya grand frère, mwana leki, mwana grand ya petit frère. Le mosuka bana ba sœur na biso nde baoza ba Mwanda te. Baoza ba Ndombe te. Mais biso tu wana toza bana Wenge. Mama na biso Wenge, père na biso ba Wera, ba Jibe. Ya babi, ntango otambolaka na nzela, banzembo nini oyo oyokaka? Baye banzembo mingi oyo oyokaka ya bacollègue na yo ya Wenge Musica Maison Mère, to oyokaka oyo bino oyebi te? So okuti mwa bon abwaki komba pasteur na bino, mais alimbisa ngai, toza bayime kua mo mpe ya komi esika mobwe mpe wana obalisaka na feti mpe ya mwana na yo, oyoka mpena te nzembo oyo mpena te bato bazotriomphe na minute, eza mpena groupe, donc eza mpena biso nde bana Wenge tozotriomphe, a te eza mpena bana ya kote wana mpena bango bazobeta to mpo na feti toyokaka. Na feti bino oyoka mpena otie nzembo, bakangi te nzembo oyo te, toza na mposa nzembo. Donc yo mpe ntango ovandaka, nzembo nini mpena oyo, banzembo nini oyokaka, ya kote nini oyo oyokaka pampa? En fait, nakoloba nakendaka ma bafeti trop te. Mais obalisaka, nayebi. Si, mpena yo obalisaka. Nabalisaka. Nakendaka ma bafeti trop te. Nalingi na préféra naki kotala motu nde moso azwi matanga na pasi ke nakende fête, parce que biso omoni biso nde tozali ya toza bato moko tokotisa bato mosusu, toyokisa bato mitema pasi trop na makambo mosusu ya mosala ya miziki oyo. Ekóma neti bakoma, tokóma neti na barancune epai ya bato. Na bafete bato bazala na basentiment na bango. Oyali mosusu alingi alakisa basentiment ne, alingi alakisa positionnement ne. Oke na matanga ezala souvent bato baye mawa, bayebi baye kocompatir. C'est rare omona moto alakisa ole biso basentiment. Ok, na bafete nous évitons ce genre de truc là, mais eza na baquelques fêtes soki ozanga jamais. Sentiment ekomi kokotela ngai. Banzembo wana ezanga te ni nake Nairobi, nasalisaki nake Nairobi. Mais emo esengaka mpe tomataka. Omona mpe omati mpe ye susu banzembo, par exemple. Yaliaki lelo. Na sose bakotiyaka fedelore, masusu bakobakisaka cube magique. Soki lelo. Kasi na bolingo batiaka nini? Ozomona na kilelo. Eza kaka omoki so omoki lelo batie bamusike ya kilelo, moki seke aza fanatique ya moto wana, po vraiment na ndenge bamusike ya ndule mofandi kilelo eza moke. Na fete ofandi moko bamusike oyo elengi, oka sentiment. Oka eza vérité, eza babina file, eza bafali, eza ba nakotanga motu te mpo na boyi so. Wana kutu te, wana kutu te. Natangi kaka presque mikolo mikilelo mpe bazali bebetama, mais eza rare. Neti na fete oyo nakende vendredi wana, avant tobeta misiki yando obeta, talaka patron loko Anita Chama, loka baoke jazz, oka bajoski papa lele. Là, c'était Babylone. Ah, mais un mot pour cette chaîne, hein. Dans la chaîne, eza ya Maître Billy Maloua. Ah, non, maman. Ah. Maître Billy Maloua. Enchanté, Maître Billy Maloua. Oui. Et félicitations, tokobwakeleka bafleur. Tout à fait. Apesi bajeune bandeko na biso misala. Et puis- Fan no on a Plamedi. Et vraiment Plamedi, plan merveille. Plamedi, vraiment. Nzambe apesi ya mingi. Eza moni bana basi oyo balukaka boulot, vraiment alingi ase retrouver par ses propres moyens. Lelo bapeti ali oyo baza bongo te, bapeti ali litie lilie, litie te, parce que lilie te. nzembo na ye moko na 2007, litie lilie, litie te, lilie te. Bapeti lelo oyo bakoma nde kotekisa bapeti te, culture bakoma nde kotekisa. Émission eleki elengi, mposa kokata eza te. FM TV. FM, très bien. Nalanda yango na TNT, parce que souvent nazala na un mwa canal ya TNT. Nalanda yango, natalaka baémission na bino, natalaka bahermo batiaka souvent mingi bamusique chrétienne nalandaka. Yango wana vraiment. Donc eza bachaîne moko eza vraiment bachaîne de lumière, bachaîne eza mavoble. Yango wana vraiment. Oyo eza na elengi mikolo oyo. Donc bana mboka fo balanda yango. Et puis félicitations à notre vieux honorable, vraiment le vieux Cléophas. Cléophas Place Billy azali. Maloua. Ouais. Nzambe apesi ya mingi, apesi ya trop, et puis que toute la famille. Momoni mpe nzoko, molobi na nzoko te, nzoko ye watunu baquestion te. Eh, te, nzoko vraiment yo. Eh. Nzoko vraiment félicitations. C'est pour la première fois na ye, ah, pour la première fois nayebana na bino. Ah. Ebandi awa mesuka. Esuki awa te. Donc tolance album, tozala besoin na bino neti bino boale na besoin na nga mpe na ye ti. Eh. Nga mpe nakozala na Te, biso besoin mpe na bino, tokoya. bino nde bokoya. Eh. Donc Ve na nga Dalipo, aza wana. Grâce ya manager Eh. oyo tozwaki ne contact, alingai na ya awa. Eh, Joyce Buka Ngase. Joyce Buka. Donc nazopesa mingi so bamerci na vie nanga Didier Ndombi, le roi pharaon, ainsi que na bastaff tout ya bana ya groupe Baby Black, bamusicien, et puis bames condoléances musicien nanga auta okufela mwana, drummer na ngai. Vraiment Nzambe azala nao, tokundaki avant-hier. Donc ya babi ozongi ka moment so baza na mposa répétition. Répétition eza chaque mercredi. Jeudi na palais na kuzu, mais palais na oyamba kuna te. Lundi à vendredi nazo recruter des ntongo ti air to oleki na Bandal ki centre 32 bis, derrière la maison communale. Soki Ouais, na jour Bandal de lundi à De lundi à vendredi. Soki omika na Bandal, olobi na oluka chez Baba Bindomi, baolakisa o kuna wana. Tokuti nga, tokutana na bato, baopesa bacoordonnées ndenge okokutana nga, ou soit tobengi le grand Nzoko. Le grand Nzoko, ok, numéro eza wana. Ok. Obengi ye, ya ocontacte ngai, puis toyeba ndenge tosala, tomonana mpona kopartage. Bato oyo baza na bafete, balingi bayoka bilenge oyo bayokana na sila misusu oyo ta eza bakobwakela ngo mpe. Te, wana pene etikali. Eloko ya nini? Te, etikali pena. Là, je profite de dire bonjour et bon dimanche à vous. Tabita Soki Paradis sur Terre, Keren Maye, et félicitations à vous, Obed, Grâce Ntiala, et puis aussi Victor Le P, Sénat de Borgozak depuis Congo Brazza, et Moïse Mbado, Vanessa Pembele, Darki, Cliver, Mardoché Nzabi, Dani Mwanda, Bedezo, la puissance et Chris Chilombo. Rendez-vous le dimanche. Naïs Abno toujours, après l'église, c'est moi, Ndule FM. Après l'église, retournez vite parce qu'ici, on va mettre à du fait. Même présentateur, mais il y aura d'autres invités. On se voit le dimanche. Misika bamicro ya wifi. Eza wifi, okomela micro pene ya wifi, mais nakotombola ngo, nakotombola na micro ya wifi, ozakala te. Seke FM Likonde Zambia, donc bolia kitoko vraiment. Et l'équipe technique, talaka ya babia meminga na ward. Équipe technique, là je vois Monsieur Fabrice, Rachidi Soft, Plamedi Mutafima Lisumu, ya Dana F. Basala. Oh, Mais oh. Donc Mutafima Lisumu, Dana F Basala. Oh, lisumu nini? Et qu'il faut tourner. On se voit et le dimanche prochain. Ozwaka mpona soni te, bandimaka mpona soni te, moto asalelaka ngo ye. Mon général Olenga, le supérieur.